nani na ye koko. Papa. Mwana oyo nakoyeba ye te mwana. Mwana oyo ngai nayebi te soki nasala mabe mpo na mwana oyo nabota mwana oyo. Asali nini? Mikolo nyonso na mire na ngai oyo. Nalingi te, ngai tosololaka te. Eh. Nipe makambo na yo, ngai nasala makambo na ngai, yo osala makambo ngai mpe nasala makambo na ngai. Kaka basi, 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 basi banda banda. Papa, aza mwana na Eh, yo. ngai mpe kolobisaka ngai te. Naza papa na yo te. Tosololaka te. Eh, ngai mpe naza papa na yo Zala te. pe, zala respect, tata Zala aza tata respect. adi. Mwana oyo. Eh, zobe, eh, zobe. Moto oluka ayebaka te. Oyebaka na yo Makaya, te. papa. Bakokwea kuna te. Mwana nkasi na yo oyo nayebaka te kaka esika wana alingaka basi basi kaka place wana basi place wana nayebaka te miro nabuka yango nasala boni Yango place ya kolove Bakokwea. omonaka te. amesana esi asalaka yango wana amesana Ba makaya tala, kipe makambo na yo. Ata oza ndongo na nga mi do mipesa respect. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Oui, ça va. Eh, malgré ba nini nini yango ecomplike nga makasi adresse Adresse awa. Mais namona molayi eh. Pardon, osepeli nde omoni nga te? Eh, nasepeli makasi. Oza surprise. Baluka non. Oh, nini? Ah, ça va? Nathalie. Nayebaki koyeba ah bien moni ngai na préfère mi kovanda likolo parce que père na biso ngai nde tokopelaka te toame barando soki omona yo ekoma mambaje mo ana tukatuka ngai na ba vérité mosusu oyo Ah, bato osimba ne na nzoto te manga Ah, papa te kosimba na nzoto te, bapapa basimba bango na nzoto te. Te ngai affaire ya momi ngai nakoboma ta père. Ah te, ezalaka te. Boni santé? Ah oui, santé très bien. Santé très bien. Na, na de tout à l'heure, faut na bungama. Na ke retirer ba blome uta Japon. Puis fi mon fi moto soigné en Japon. Na mi po ba donc atina mo ba koli mo bo mo lo akilo do ba belo ba te na bino pe. Ah mais so eza bongo seke olongolela nga mpe. Oh, yo bana anniversaire na nga. Uh-huh. Do faut tolata ndenge moko. Moni moto ya bongo yo ayi. Mwana mobali mobimba kaka basi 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 basi. Bonjour papa. Ah, yo. Na mama na yo. Na mama na yo olobela ye mwana oyo. Mpo na nini yo oyokaka te? Yo omonaka basi bazali eh, kaka basi basi bano bana basi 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 awa basi awa basi awa basi okende boye basi. Envie Mwana yanga. oyo. Envie yanga. Naza papa na yo. Envie yanga. Naza papa na yo. Eh, nga Mais nazo eloko oyo osalaka. Eh, Un jour, tala. un jour Nga, na moni to mama. sala, ninga fo- to- Mama to- eh. na yo. Mama. Kende ko yo Kende na longwana. Longwana. Nathalie zonga. Kende Ah, na bila zonga yo yo. Nathalie zonga. Zonga. Naobenga. Zonga, zonga. Naobenga na- Zonga awa. Bana ba yeba ba yo. Nzambe na ngai ye, Nzambe. Mama Sylvie Moda azali wapi? Tala. Oyo mwana bopesa ngai oyo. Mama Sylvie Moda kona kata Allemagne alinga kutu buzoba oyo te. Nasali nini? Après toi aza papa na nga. Nasali nini? Tosololaka te. Kasi naboyi te ata bosolola te mais papa na nga Mama, naobenga na aza mwana na ngai nabota ye te. Moto abota ye mama na ye. Tokanga na soir. Aza mwana na ngai nabota ye, mais moto abota ye mama na ye. Papa azaka mwana. Mwana azali mwana mabe abangaka ngai te. Azaka Nathalie. mwana. Impoli. Naobenga. Na soir. Tokoma na WhatsApp. WhatsApp. Tala tina ba photo wana. C'est bon. Eh. Eh mama, yo olingi ye? Olingi ye? Yaka, yaka. Yo Yaka. kende. Nathalie kende. Nathalie kende. Yaka ngo nabengi yo. Nathalie kende. Nathalie kende. Eh, zuwe, zuwa, zuwe sala ye. Akazika nini zo mwasi na ye. Kende. Zuwa. Kende. Oh, zuwe. Ye, basekaka oyo oyebaka te. Nga pe nasekaka oyo oyebaka te. Koko na yo. Wamusufra yo. Koko na yo. Wamusufra tanga basi. Tika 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 mpe na l'aise oki. Ngai mama na kende. Jina kosimba na nzoto ezali na lupango oyo. Ambo. Oui nalakaka kota mama na nga na basi na nga jo na na Ambo. kolakisa yo. Ambo. Eh, Okosimba nga na bakoba, nzoto. bakoba. Ngai tata na yo. Julo. Okomikosa. Okomikosa. Eh, basi kaka. Kaka benga mwasi te. Wana pechu wana. Mwasi lisusu. Eh, mwana na pembe. Ça va merci. Salaka oyo kosala. Mokolo ezali. Omoni Na. Okim- Zoba. okipisi nga bord. Zobe. Kamati. Zobe. Po na bami yo soki okei. Eh, Zo. Ngai na yo. Tokotala. Look. Bonjour. Mon cœur. Mon amour. Motema motema. Wana tini na sima na. Napikisi olata bashina na loketo kaka. Ah, omoni ngo. Donc ça ah do bombaka ya so yawa. Eh bébé. Ebi na bandi to soina papa ti. Ah, bosweni. Ah pe ona kopana ita. Oweli suni. Ah, ebike na comprendre te papa alati caleçon na nga napekisi talaka papa koma niveau olata caleçon na nga. Ah, yo mpe lisusu abongo tale bobi Eh, bona data ye moko nga na ye. Yo eleki na monene oleki. Yo okay wapi okay boye. Nani? Yo. Nani? Kenda bo. Non, oh bébé, epa na yo te. Olie na na posa nakota kuna namona mpe na papa. Chéri, papa ke. Nani? Papa, namonaki ye lere aotia makele yango ngai abina beta na to. Namonaki aotia makele yango nazelaki akende mpo nazonga. Nga nazalaki awa. Je représente nga ta. Eh, Nani? Oa courageuse, eh? Représente nga. Oza vraiment courageuse. Yo ye Nani? omoni bato batelemi, Lovita. ozo ba se représenter ngai te. Lovita. Ngai mwasi na ye, confirmé. O papa bango ayebi. Zela na oza pardon, Hein, pardon, Boni biso pardon. baboye ko bino ba fille ya kini o. Obenga fille ya kini yo oza- Oui. yo oza fille Mais ya- non, ya wa- mobali na ngai. Mobali na yo te mobali na ngai. Eh, te etulo. Soki oyebi te pour ton information mobali na ngai. Kasi Yo oza na- etula te. Na nini? Oza etula Na po aza nini? mobali na ngai. Ah, Julio, Eh. explique que yo oza mobali na ngai. Loba na ye que oza mobali na ngai. Eh, mama na ngai oyebi ke basi mosusu mpe basila na bango soni. Yo Eh. Soni ya nini yango bosila papa kopesa na Eza likambo osila soni te. Oh, mobali na ngai. Soki oyebi te. Ah, mobali no te eza mobali na ngai. Mobali na yo Ah, na ndeni? Ah? Na ndeni? Julio, mais explique que ngai nde mwasi Julio, oyo, Julio. Nathalie, Nathalie, na, nani? Kobenga Nathalie te Julio, explique Julio ngai. kosaka na ngai te. Papa, yoka Kosaka na mama. ngai te. Yoka Eh, mama. nini yango ko? Problème nini? Nga nayebi mobali na Semeki. ngai. Nayebi mobali na ngai Semeki. Julio. Ale mwa mwasi Ya etula kotala oyo basi atelema. oyo. Kobenga mobali no te oyoki. Aza mobali na ngai. Aza ya ngai. Papa, oyebi Yo nabengana yo te. Yo nabengana yo te. oboki babengana yo. Babengana nga te. Mama, Napesaki ye respect. yo nanga mala ebele awa, nabenganaka yo kaka Kasi te. fiancé na ngai te. Fiancé na yo? Oui. Ya ye te papa aza ya ngai. Ya yo. Aza fiancé na yo. Ozowelela ye. Etula. Mobali na ngai Papa, papa. papa tala yo Makaya. moko. Ana bongi na Julio. Nalobi bokoyoka bato te. Papa tokoyoka. État d'âme nanu ya bino toza komonana yanga boyebi yango ya Julio boyebi yango Baza kuswenela Likambo Julio. état d'âme te papa ngai nalingi ye na état d'âme nyonso oyo te namona. oyo alingi mwana na ngai alobake nalingi ye Papa nga nalingi ye mobali na ngai. Mobali na ngai, Mobali na ya ngai. yo te, Ya ngai. Ya yo te molonga. Tati eza mobali na ngai. Ya ngai. Eh, te ba fille mosusu Yokana. bitula. Yo nde tula. Eh, oza Yo nde etula. tula. Oza pene etula Papa makasi. ngai alingi Julio. Bakoki mwasi na Ngai. Ngai, Julio, loba Julio, papa, ngai. Kapla loba te boyelanga bonini. Eza likambo oyo eloto oyebi ke ngai nde mwasi na yo. Bambale. Mambale, sikoyo naolakisa ngo naza tata. Jilo. Loko nga na bota yo, nabimisa yo, Eh. nakolakisa yo ngai ezali tata. Mibale. Ngai papa koba nakolakisa lelo, mokili eyeba. Ya mwana mama Maria, mwana mama Maria alingaki kosala likambo mabe. na bisilio Nzambe oyo ngai nzambe. Mama Maria oyo ngai nakumisaka. Eh, makambo ngai nakosala lelo, moto akomona te. Yango Julio pene. Zela sa succès. Julio mili oyo efuli yo. eh. Obala nakolakisa bino ngai nazali papa oyo alingi Julio aza pena mwasi atema akota na ndako. Akota. Eh, Julio, zela olukaka yango. Osisa yango, osisa yango Julio. Yo kita. Okita. Okita lelo. Yo yaka, oya. Oya yeyo. Eh. Simba ye. Kita. Peti oyo yaka, peti yaka. Yaka. Simba ye. Peti yaka. Yaosaba bandile. Julio yoka nani? Osali. Yoka Julio. Nasala yango. Makolo na yango oyo okoma kokotisa bato likolo ya Ye, mire. mobali na bino ye na shi. Baya na bino yeyo, eh, lokola bosala bavanti. Yeyo. Papa so eza ya boye en tout cas ngai te mpo nayebaki na WhatsApp na kasi aza mobimba. Eh, kende. mama Kende ne olobi. Kende bima mama lopango. Aza mwana. WhatsApp eza réseaux sociaux. Nayebaki te ke aza boye. Ah, yo olingaki na WhatsApp. Eh. Olingaki na WhatsApp. Koko na koya susu wa. Kuna kali libela. Koya susu wa te. Nayebisaki yo nini? Oh, mama yo olingelaki ye wapi? Bébé, Tika ye. yoka ndongo oza boye. Ata oza koko, oza na droit ya bolingo. Oyebisa ngai état d'âme na ngai na boye te chéri. Je t'aime bébé. Oh, Je t'aime Lovi. merci beaucoup. No, yo krake kaka ndambu boye. Ok, lokola balingani ba problème ya te mama, nakobala yo. Merci beaucoup. Ye moto akobala ye. Ana droit ya, ya, ya bolingo, ana droit ya omérite nyonso eza na mokili. Nayebisaka ye mazolingela bino nde na miri. Eloko Bendika ezokomanga mpe miri. babalaka. Nayebisa nga Ya- oyo wana verité. mama. Oui, papa. Ya basi babalaka, ya mibali mpe babalaka. Jilo. Nayebisaka exemple ya mama Sylvie. Mama Sylvie na kuta bana. Aza na Allemagne, aza bien na bana na ye. Asali association ya ba handicapé ebele. Yo mpe na kotia kuna. Okobanga nini? Mwasi yo, aboyi yo. Ayebisa ngo bakota na association. Eh, mwasi mabe ye wana kei tala mwasi malamu andimi yo Eh, papa omoni bolingo ya WhatsApp yango wana mais oyo bolingo ya solo nde yango oyo. Eh, Lovita. Epuis papa, eloko moko nakoki koloba, handicapé ya solo azalaka nde na motu, me na nzoto te.